Bonjour, bonsoir, c'est l'heure à laquelle vous allez me suivre. C'est toujours votre humble servante et Vinicia, femme noire, femme africaine, pièce contre pièce. Toujours na masolo ya mapango biso ti na kati la personnalité TV, à la branchée colleuse que tu pona. Au Kobako de couvrir Babilo Koto Libino Lelo, Tozabongo na Kati ya Bibwa Singainga. Dona Kati ya Bibwa Singainga, Tolobi Boko, Tobo Koto, Boko Tobo Koto, Ba abonné à la personnalité TV, pourquoi pas, Ba membre ya soutien à la personnalité TV, Tolobi Benga voisin, Benga voisin, Yabisaye, la personnalité TV est si écoute. Koti na kati ya banda kona bino en tout cas bozala brancher bomoni bino moko ndenge ezaleleli na kati ya Bibwa Singainga toza non loin na concession ya église la borne et puis derrière nous tozali na mangengenge ngombe mangengenge sika bato ba rosalara ba prieur mon biso tozali donc pene na église la Borne au Bokakaya pasteur Walo donc Azali tout près Azali pene doza pene sur ce tolobi zala branché zala colleuse zala scotcho mtozaki na besoin ya singainga tolobara toujours na kati la personnalité TV ba kwe ya kate number 1 tolobi et awa Azali et sika ya mok na bino azali banda ya mboka do apesi confiance na kati ya la personnalité TV poto sele mosala ti ndenge kara ezaka na kati ya la personnalité TV sans plus tarder donc to bandi déjà mosala na sir bozo mona déjà ezali concession ya monene ezali en hectare ou ezali na 24 parcelles ya ba 20 mètres sur 20 donc bazali ko kata bazo kata ngo po na bino bato bozali na besoin ya lopango balobi boko ta bozala pranché bozo mona nde tozo tambola babeza 1 hectare tala risika oto banda ki wana to telemaki to koma tina suka na borna suka pona kola kisabino babeza le 20 4 parcelles, il y a 20 mètres sur 20. Babi place au colonna, place au tonga. Bon, on a moko, ba tout peu baso somba dans un tia, ba place moko est praticable tia. Donc, ba tout baso somba, ba tout bazali. Soko ke tina moi libo sokuna au mona que ba tout baso somba. Soko bi ozonga na ngambo boy, ba tout basa nini. Baso somba, do ba tout somba, ba tout baso Tonga bazo, nde to bisarabino, pesa confiance na kati ya la personnalité TV, ozala jamais dosi na kati ya la personnalité TV. Babi eza concession ya monene eza na hectare mobimba. Hectare wana babi ezali na 24 parcelles, oyo ezali ko mesurer ba 20 mètres carrés, nde to bara 20 sur 20. Donc ezali boye. Tozo kende ndenge tozo kende balobi awa eli kamboli solo ongana zana besoin ya 2 parcelles ngana zana besoin ya 3 parcelles ngana zana besoin ya 4 parcelles pourquoi pas 10 pues ali 24 parcelles babi na 4 à 24 parcelles wana bazali ko morceler yango bazo morceler yango na ndambo na lopango terrain moko ya 20 mètres sur 20 ça
dépend que de vous. Nandenge nyonso oyo sa nini okolingela kosomba en tout cas ezo dependre kaka na yo moko ba bielangeza monene basali baza mokiende toko belela ba kol toko belela ba ba ba, ba sombi toko belela bato oyo ba rataki bato bazaka na besoin dont le but tozo belela bino nyonso to bela papa Tobé la maman, jeune fille. En tout cas, babi, zala brancheuse, zala branchée, kora tete. Donc, à votre zan kati, il y a de tondolo, il y a un kati, pour les alliés. Donc, il y a un jardin toloba. Il y a un babi, il y a un penze belé. Babi, awa, bazo kaboula. Ndenge bazo kaboula na terrain moko, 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 babi, terrain moko, bati yango 6000 à 12 kite. Babi batiango 6000 na terrain moko. Babi ezali kamboli solo, likamboli solo ya musombi na moteki. Likamboli solo musombi na moteki babi terrain moko eza na 6000. Terrain moko eza na 6000 ya ferme en train sur 20. Tolobara toujours eza na ba place. Mabele baba eza place oto sengeli ko bomba mbongo. Babe kiza place ou tout single kubomba mbongo. Pourquoi? Parce que batu oyo bazali musika musika tope bazali na bato bazana lemba bazana salongo bazana lemba bazana na matete baza na kisenso bazali na balumete baza wapi balobu soki totali esika nyonso ebanda toujours kakabui ezala non place moko moto bato bazala kite nde moto moko aye abendi moninga ya mibale abendi ya misato abendi ya 4 abendi ya 5 abendi ya 6 nde cité sali nini e fongwami e komi pe o lemba e komi pe o nini e komi pe o nini do buzumo na ba ba borne yango ezali kolakisa limite ya lopango ba borne yango donc balobu tango ezalaki nanu ezaki bango pe kara mwa moke ezaki bango pe kara bwe ezaki pe mwa passe po bato mosusu basa nini baya mon fur ya mesure tango première personne aye deuxième aye troisième aye quatrième aye cinquième aye terrain ici que ça nini et fongwami tangwe fongwami et komi nini lemba bato batongi batongi bato bakoti lemba place ça nini et sili et komi lelo pozo sika na lemba okozwata mosusu 5 mètres ba 4 mètres et komi ko katama mais 4 mètres on ezo katama na kombe to 5 mètres on a na kombe 5 mètres sur 15 ezo katama na kombe omona ha o te 36 000 o 35 000 a discuter or ezo na ba place o ezo na besoin ya bato ba habiter yango bato ba exploiter yango ezo na ngo peu na ba moins cher to mona lelo tozo kamwa passa lelo tozo kamwa na passa ba terrain e ba lopango komi ba 50000 ba lopango komi ba 60000 na passa lopango 100000 lopango 150000 lelo tozo kamwa yango me au départ tango passa ezala ki ba borne yango wana au départ tango passa ezalaki efungwa miska bato bazomona ngo passa na yana passa bazomona ngo village tcha na passa na okende te me lelo na passa tala bato ndenge batondi eza pe ndenge mokwa bibwa pe tango ebandi ngai na kokende bibwa te ngai na bibwa lelo ekomi moto a deklare Nabi bongo mapango koma sher boye. Nabi bongo mapango zongi sabwe. Pourquoi? Parce que tango ezalaki nan boye, ezaki na besoin ya bato ba exploiter yango bato bazaki ko boya. Bato bazaki ko boya tango courant koti, ma ekoti mambosel nini e bongwani. Donc ce pour cela tozo benga bino na kati ya la personnalité TV. Tolobuza la brancheuse.
balobara place à musique est à la rater place à ma belle est à la rater place à musique est à rater si quand des connus azali au monde musique a wanaté yango tolobi tozo benga bino toza na kati ya bibwa singainga nebi ke batu batala deja balanda deja awa esika o tozali en tout cas motuka eza na facilité ya kokota babiba 4x4 wana eza na facilité neti biso boye dans motuka kota et kota ponzele zali biso ba o tolinga na biso mo ba sho to koma to sa musala to silisa en tout cas biso to yar na biso na moto to ina biso na moto to tamboli kitoko to komi pe kitoko to umeli tena nzela ko banda prince ti na katia ya bibwa singainga to umeli penza te to lobu sala branché ba beza ya moko ya bino ya bandeko azali banda mboka apesi confiance na katia la personnalité tivika nde na lobara yo mtoza na concession na yo ozana lopango na yo ozana ba soki ba moto na yo zoteka ozali o naza soki na nini soki nini o naza na maison na soki pe ya ba cercueil o naza na en tout cas la personnalité tivaza na sans fonteur pendant salelo musala avec Vinicia femme non femme africaine bisoti na ti tokoma tozokoba karakutambola tozokoba ndeto ba ki concession ezamunene tara 24 parcelles tozokoba toujours ba borne yango yo ba borne wana ya limite tozokoba bomonike si na se kuna penza ti na se wana nyoso dokobanda likolo a ti na se ko banda na se kuna eska to bandaki ti likolo donc 24 parcelles à 20 mètres sur 20 na 8000 dollars au beti masolo babi mukolo na waza libanda mboka juste la donne la confiance à la personnalité TV pourquoi pas payo au pesa biso confiance donc mosala tozoko ba mosala oza mosala na biso to bibiso tozara na limite te atobionga lo pango na ngai eza matadi la personnalité bokende en tout cas trokoma onga eza na kikwiti onga eza soki na mungata soki wapi tokokoma onga na masima nimba tokokoma dans la personnalité TV azara sans fonctueur tokota rabisika nyonso to papa kanyama nyonso oui na papa biso tokota ra to papi to sali musala na biso ndenge toujours to mesana kosela bino musala to lobi ya bwe bazu wapi basombi nini pe bateki nini donc biso ti na ti balobi tozokoba musala wana eza borne ya suka eza borne ya suka oyo ekaboli vraiment biso na ba voisins likolo kuna na ba voisins ya mopanzi borna suka yango wana borna suka yango yo borna suka yeyo yenda kaboli biso na ba voisins kaboli biso na boye biso totikali boye ba voisins mosusu baseni ba mati ba voisins mosusu bake mopanzi awo eza borna suka donc tozo continue kutambula na moni bomoni ke toza na elanga bazotumba bazamba do bazotumba bazamba moni bino moko tozokoma ti na borne wana po tolakisa bino wana eza balimite ndenge eza babi ezali 1 hectare wana eza na 24 terrain na kati ya ba eza na 24 terrain vide na kati ya ba 20 mètres sur 20 yo mtoza na besoin ozwa 2 ozwa 3 ozwa 4 ozwa 5 ozwa 6 ozwa 7 ozwa 8 ozwa 10 en tout cas place ya nguyo bomona batu bazotonga eza ja ba place oyo batu bafandaka batu bazofanda batu bazosomba batu bazotonga batu bazotsape batu basa nini bakengelaka ba place na bango biso tozokoba kosala musana biso balobi 20 mètres sur 20 na valeur ya 6000 dollars 20 mètres sur 20 na valeur ya 6000 dollars na kati ya bibwa singainga donc confondre te a eskatoza
ekotaka eza pe mosika mpenza ya makasi te ya na makadam eza mosika mpenza mpenza te o te tokosala 30 minutes na nzela non tokosala 30 minutes te na nzela yango tozotambola toujours tozotambola mpona kolakisa bino tolobi pesa biso confiance na kati ya la personnalité TV babiepelele bacharge don tozopesa bino toujours bacharge tokoba komemisa bino toujours bacharge na kati ya la personnalité TV bomoni bino mo ndenge ezali terre ezali tellement vaste concession eza monene tobaki tokotambola tambola tosala mosala po eza mosala ya bato tokoma tosala mosala kolo mosala sala nini amona donc yango wana tozotambola vraiment tozotambola mpona olakisa concession mobimba tolakisa ndenge ezaleli tozotambola Tozotambola toujours. Tolobi zala branché. Zala toujours branché na kati ya la personnalité TV. Biso na bino mosala ti na ti na ti na ti tozotambola. Tozotambola mpona olakisa bino borne ya suka epui tosala koboni tokita babi awa tozali na katikati do paster walo ngengenge likolo paster walo mopanzi biso mpe mopanzi donc biso na katikati plutôt tosuki wana esika borne ezali esika limite ese nini esukeli donc limite esukeli wana nde bomoni 24 parcelle na biso limite nango esukeleli na borne wana esukeli na borne o bomoni esukeleli awa babi na 4 awa nde tozali na 24 parcelle ya 20 mètre carré 20 mètre carré do 20 sur 20 sur 20 eza ana kati yango nde batie na terrain moko $6,000 obeti masolo do eza ya moko ya bino bandeko aza libanda ya mboka apesi confiance na kati ya la personnalité TV tobi bokota yo moto eza besoin ya kozwa 3 place ekangama mbala moko 4 ekangama mbala moko en tout cas yaka na bengi yo merci ya trop na bandeko balanti ya la personnalité TV ba bonheur ba membre ya soutien ya la personnalité TV merci na bato nyonso obopesaka confiance fidélité ainsi que attachement na kati ya la personnalité TV donc ba merci ya trop na bino nyonso vraiment lelo la personnalité TV azabongo na kati azalaki bongo na kati ya commune ya Ntélé précisément na Bibwa Singa Inga na Bibwa Singa Inga yango wana bomoni ndenge ezaleleli ba concession bato bazotonga ya bato bazotonga deja bato bazosomba bazotonga do yango tobengi bino tosaki ya peul na bino nyonso babi awa motuki okota moto kutu sans problème ekokota babi yo moto rataki en tout cas ta la vidéo oyo donc merci na bino nyonso oyo bopesaka confiance na biso na kati ya la personnalité TV merci na ambisi bazabaka na mo général John Kimbambu badiva wa sudia givwa mama boko bank na kati ya London City Arlette Matoko liswa nzambe sans oublier mama Doris Le mafumu na gaz ya la personnalité TV en tout cas ba merci ya trop na bino nyonso obozo soutenir la personnalité TV et qui est toujours le bosso. Merci na ingénieur Israël Nosso Pro Azala qui peut na sima caméra pour nos olabino baimange ya mokolo alelo. Merci na mokolo et
sika ou ya pesi confiance na kati la personnalité tivi en tout cas yo lo fundunga no lendo ba bibiso ti na ti tozo papa nyonso hein to bengi bino yo motoza na terrain ozana nena na concession en tout cas kozang sate ko benga biso toza ensemble souci donc izati. Personnalité.